Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nangaye, mususu azali te. Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nangaye, mususu azali te. Yonde kolo nelonga, Nzambe nelia, papa nangaye, mususu azali te. Yonde mobikisi babeli, Nzamba yangala, papa nangaye, mususu azali te. Yemba Nzambe monene, ye Nzambe monene, Nzambe monene, Nzambe nangaye, mususu azali te. Yawe Nzambe na bibele, Nzambe monene, Nzambe makasi, Nzambe mususu azali te. Papa na lola moko Nzambe limo nyonso, yolobaki ete pai makanisi na biso bato esuki nguya na yo ebandi kosala. Likambo moko na se na moyi oyo eleki yo na makasi ezali te. O kolo na nguya papa na seko elaka ikoki ete mumbu na yo inspiration kuta na boko ezali kolo mpona koyebisa peuple na yo, mpona kotalisa peuple na yo ete babungisa elikia te, batala bobele ekolusu na kolo. Papa na lola likambo oyo ekoyeli biso lelo tokokamwa yango te, parce que na kati na Biblia yo solo baki yango na kati na Psaume 91 ete maladi mabe ekoya kasi ekokota na ndako na bino te, ekokota na mabota na bino te. Yango Nzambe na Biblia liloba oyo nkolo ekobima na monoko na mumbu na yo, inspiration kuta na bokonza likolo mpona kokolisa kondima ya bana na yo na kombo na Yesu Kristo Nzambe na nguya nyonso na tikete na maboko na kati na kondima tolobi amen. Bana na Nzambe basante na nkolo libota na masia totonda na esengo pamba te Yawe Nzambe na Bibele Nzambe munene pe Nzambe makasi ye azali kotika biso na molili soki mukete. Ya lobaki na biso ete tout est possible à celui qui croit. Na kacha tout est possible basante na nkolo libota na masia likambo na yo pe ezali na kati. Problème na yo pe ezali na kati. Tango yo tozokende basante na nkolo tozali na moment moko difficile. Mokili mobimba ezali ya koningana. Mokili mobimba ezali ya kobouger. Soki ezalaki ata na mboka moko peut-être bokolobake to basali posa na bango to ezali nini. Mais awa Nzambe azoloba na biso ke baoyo ya Nzambe babungisa elikia na bango te. Na kotalisa kati na buku esantu oyo ebulisami eloko nini Yawe Nzambe akomelaki biso na mokanda ya Deutéronome chapitre 32 verset 1 à 2. Deutéronome chapitre 32 bongo tokotanga na verset 1 à 2. Makomi masantu ezoyebisa biso nini na mokanda ya Deutéronome chapitre 32 verset 1 à 2. Makomi ezoloba nini. Bana na Nzambe basante na nkolo bakotangela biso liloba oyo toyoka nini Nzambe azolobela biso na kati na Deutéronome. Nde batangeli biso na kombo na Yesu Kristo. Likolo pesa litoi mpe na koloba petika se eyoka maloba na monoko na ngai. Tika litero na ngai ekweya lokola mbula pe na kusolola na ngai etanga lokola mawele. Lokola mbula moke na likolo na matiti mutau mpe lokola mbula mukuse na likolo na ntando. Amen. Basante na nkolo awa Nzambe apesaki inspiration na mumbu na ye koloba ete esengeli yo tatola. Nzambe asalaki mokilo na maloba utaki na monoko na ye. Alobi esengeli yo tatola. Ngoyo ki alobi likolo yoka ngai. Nana azaka na likolo ezali Nzambe.
mabele yokanga nazo sakola nana azana mabele ezalinga na yo amen mabele tozanga na yo abili kolo yoka tala passe ko na mabele tala mopepe ya malade ko na mabele tokobika na nzela nini bobele na nzela na yo na losambo na yo na kondima ke ete Yesu Kristo azali nkolo pe mobikisi na yo soki yo ndimi yango ke Yesu azamo na Nzambe Nzamba akokota problème na yo pe yo kotatula monene na ye likambo leki Nzambe na makasi na se na moi ezate yango babete likolo pesa litoyi na koloba Nzamba asalaki mokilo na maloba soko lobi maloba yo koloba maloba ne kozana effet soko sala alliance na Nzambe lingi koloba kotika makambo nyonso ya mabe eloko oyo malade na se na moi ezali koteya yo na ngai soki bato bakobanga kalisumu ndenge bazobanga malade oyo lelo basante na nkolo na koloba ke lelo soki tolobi na ngomba elongo ekende kuna ekosalamela biso bongo soki tolobi na nzela epasola likolo ebale ekosalama bongo po Yesu alobaki ete oyo akondima ngai akosala koleko ngai nasalaki mabele okanga nazosakola mabele ayoka nani baza na mabele ezali biso bato na satana aye na se na moi mpona koetufe bana na Nzambe kozimbisa bino na kati ya mopepe oyo eza na ebele bakopengwa akoya ko bafungola Bible okomona suki na kati ozwa tia na mai omela esalama wapi na Bible eza wapi bana na Nzambe bofungola miso bozala ekenge Nzamba akilaki likolo na se soka alingi kosala akosala na liloba oyo Nzamba apesaki autorité liloba oyo kobimisa nde liloba na efe nango ekozala pe Nzamba akosala likolo ya liloba wana amen aye koloba na biso na mokanda ya Exode na chapitre 30 verset 17 à 21 nde batangeli biso na kombo na Yesu Kristo totangi makomi na Nzambe mokanda ya Exode chapitre 30 verset 17 à 31 na tangi na kombo na Yesu moto na makomi elobi sani monene ya bronze Yawe alobi lisusu na Mose bokosala sani moko ya monene ya bronze mpona kosukolela esika yango ekovanda ekozala pe ya bronze bokotia yango na katikati ya ndako ya kokutana na ndako na Nzambe ya kozikisela mabonza pe bokotondisa yango na mai Aro pe bana na ye bakobanda kosukolola maboko na makolo na bango esika wana mpo bakufa te amen amen alleluya amen balobi na biso Nzambe alobaki na Mose na Moïse ayebisi Moïse alobi o Mose tala kufa ezoya Nzamba za multisystème tala maladie ezoya tala mopepe ezoya tala satana ndenge azonguluma Moïse ayebisi Nzamba ayebisi Moïse abizwa sani otia mai na kati ezala ya bronze abi eske kufandi kozala pe bronze bondela Nzambe ki bana Israel tango bakobanda kokota na ndako ya Nzambe babanda kosukola makolo na maboko po bakufa te amen amen po bakufa te pourquoi Nzamba monaki maladi moko pe ya mabe koya yango eye pe na tango na biso omoni lelo Nzamba bete basukola makolo na maboko lelo bazo biso sukola maboko no bakomona kisa biso soki hygiène te mona na Nzambe Nzamba za salite te Nzamba lingaka bopeto abi soki bakosukola makolo na maboko tango bakokota na ndako na Nzambe mpona kobelela ngai po ete bakufa te na mipepo ezali koya na se na moi awa na maladi ezali koya na maboko ya bato yango basantu na nkolo kobungisa elikya te ndima Nzambe na motema na mobimba soko ndimi Nzambe apesa moto na moto na likabo na ye kouta epai na Nzambe yango Nzambe atelemisi yangala lokola mosakoli mpona koyebiso sango malamu na bokonzi ya likolo Nzambe nde moto apesi likabo abi biso tozinda Nzambe atombwama alobi kosambela na kosambela tosambela te kaka bato bamonaka biso tozosambela tosambela tomona bikamwa na Nzambe tosambela babeli babika tosambela mikakatano elongwa tosambela pasi esila na kokamba bamuso babe to yoke ndiko pambola na likolo bapambolamaka awa na se Nzambe akelaki na sa pesa kio mokonzi ya biloko nyonso kesili yo pambolama awa na se na moi awa omona bolamu na se na moi awa mais soki omoni na bolamu na se na moi toko nomona nde na malita te mutu akosa ta zimbisa ote kokelo kukunda bazobomelo kuna na se ya mabele o ya biso bana na Nzambe sengeli tomona ngo kobanda awa yango basante na nkolo so bayebi so sukola maboko basali yo mabe te
bapesi yo mpe fimbu te sukola maboko ekosala eloko moko te yoka nzambe moko azoyebisa Moïse abi basukola makolo na bango papa zonga na verset 20 wana alobi 20 alobi ete ekokota bango na hema 20 alobi mpo bakufa te ntango bakozala kokota na ndako ya kokutana na kopusana penepene ya mesa mpo na kopesa ngai mabonza ya kozikisa. Amen. Parce que na verset 20 alobi ekokota bango na hema na koyangana mpe kobelama bango na etumbelo mpona kosalela mpona kotumba mbeka mpona ete Yawe azali bongo basukola mai ete bakufa te. Amen. Po ete bakufa te okufa na mopepe ya maladi oyo ekoya ebeti na ndako na yo eleki ekokota te. Nzambe akotya bantibale na akotya baprotection ndima Yawe nzambe ya apotre Jean Ngala aza nzambe ya solo aza nzambe ya makambo ya minene azali nzambe ya maloba te ya bahistoire te osambola ezoba te tolingi tomona bikambo na nzambe ya omona nayembaka mingi loyembo oyo nga nalingi namona nkembo nalingi namona nkembo nalingi namona nkembo nalingi namona nkembo papa yoka losambo nanga yoka losambo yoka losambo ngai nalingi na tatola ngai nalingi na simba ngai nalingi namona yonde nzambe nelia ndelo nzamba yangala yonde nkolo milimo ngai nalingi namona papa yoka losambo nanga yoka losambo yoka losambo nanga yoka losambo yonde nzambe na lola yonde nzamba yangala yonde nkolo milimo yonde nzambe neleya yonde nzambe neleya yonde nzamba yangala yonde nzambe na mose yonde nzamba yangala papa loba na mona papa loba na tatola ngai nalingi namona ngai nalingi namona ngai nalingi namona ngai nalingi na tatola nkembo na yo nalingi namona nkembo na yo babeli babika bakakatali batelema bibosono batelema oyo eza impossible mpa na yo nzambe na lolo ezali possible yango bana na nzambe tozokoba toyei kozwa na kati na psaume 22 kuna balobi na biso psaume 22 verset 15 à 19 nde tokotangela na kombo na Yesu Kristo psaume 22 tangeli biso na kati ya psaume 22 verset 15 à 19 makomi na nzambe ezoloba na biso nini kuna bana na nzambe yoka liteya oyo tika ebota mbuma mokama kati na bomoi na yo inspiration oyo ezali kuute epa na nzambe na Abrahama nzambe na Isaka nzambe na Yakobo nzambe oyo akelaki likolo na se molobeli na bana na bato nzambe ya bana bitike semba bilokota babwaka yo kasi nzambe akolokota yo. Amen. Amen. Yoka psaume 22 verset 15 à 19 elobi totangi na komona Yesu mukanda psaume 22 verset 15 liboye nzambe na ngai pona nini otiki ngai jusqu'au verset 15 verset 15 à 19 15 à 19 nguya na ngai ekauki lokola mbeki etumbami. Amen. Alobi nguya na ngai ekauki lokola mbeki etumbami tokei lolemo na ngai ekangami na mbanga na ngai lolemo ekangami na mbanga maloba ya kolobeza lisusu te balobi bato bazobika te na maladi ezoya bana na nzambe basante na nkolo lolemo ekangami mesengeli ofungola monoko oyebisa na oyo akelaki likolo na se molobeli na bana na bato nzamba makambo minene mubanji muluse Yehowa sambi Mungu wangu nzapa zakomba akongo mwela nzamba mpungu yakoloba liloba moko kati na bomoi na yo. Toke papa otinga kati na puturu na liwa kati na puturu na liwa moye moto atambola azala libre ezali te nzela nyonso ekangami do nzambe yo tie mungu no kati na puturu na liwa ndenge nini nga na kobima papi soko obimi okozala contamine. Amen. Oza contamine
donc liwa etelemi liboso nzambe nde na kokolongola kopo liwa oyo kaka yo nzambe na lola nzambe okelaki likolo na nse amen toke papa nzambe ngwa bajingeli ngai do bato ya misala molili baprofite na kati ya mopepe oyo babana kopesa bato malade babaloba ete oyo virus euti na mboka boyo nzambe na lola kota likambo oyo soki yo kokota te mutu akokota yango azali te oyo akopesa yano ezali kaka yo nzambe okelaki likolo na se tala mangombe ekangami esika kosambela eza lisusu te bato moye baya lingombe ezali te o le dieu d'abraham bapasilisa mopepe oyo po ete lokumu na yo emonana mpo na ngai mungu na nzambe nazoloba ete pasi oyo eye po ete yo kufa te ete kombo na nzambe ebanake nzambe abikisaka tala mopepe yango eningisi mokili mobimba ekangi bikolo nyonso amen toke papa ebele na bato mabe bayeli ngai epai na epai bataboli matandu na ngai mpe makaka na ngai nakoki kotanga mikwa na ngai nyonso bango bamoni ngai mpe batali ngai mpi nakondi kokonda mikwa panzi etikali libanda sikoyo balingi babwakela yo mpese tokei bakaboli mopoto na ngai kati na bango babwaki pese mpo na bilamba na ngai babwaki pese na bilamba na yo ekomi mikusa moyo olala pongi ezali te moyo ozwa kimi ezali te diable azoprofite na se ya likambo oyo basante na nkolo kotika nzambe te ata balobiki koya na lingomba te bondela benga ata mumbu na nzambe ata na telefone asambela mpo na yo loboko na nzambe eza mokuse te ezala na États-Unis ezala kuna na France ezala na Canada ezala mboka nyonso ata na village kuna na vangayeta soko obeleli mumbu na nzambe parce que nzambe asalaka na ye na bato nyonso ya solo yo ozosambela biso mpe tozosambela maza na baoyo ya atya liboso oyo ya ayokaka bango mingi amen soki otali ndeko ana bandaki koluka mwana asambela ye moko ti azwaka mwana te me bandaki kozela mutu moko aloba liloba moko mpo na ye ezalaki Eli ntango Eli alobi ete nzambe ayoki kolela na yo tika nzambe akokisa posa na yo ana ntango akendeki basantu na nkolo ana ayebaki na kobota amen amen ana ayebaki na kobota yango basantu na nkolo yoka babwaki mpese mpo na bilamba yo ozomela kisi ezosala eloko te esengeli otala likambo malamu bana na nzambe tobungisa kondima te likambo eye mopepe eye po ete yanga na yo tokima masumu tokima mabe na nzambe esimba te esengeli tosala alliance na nzambe soki osala alliance na nzambe ntango kosenga ye yawe nzambe akokokisela yo ntango kolomba ye nzambe akomimonisa kati na yo eloko ebebisi mokili na biso ezali posa ya mbongo ezali basi amen ezali lokuta yango balobi te prophète Elia azalaki moto lokola ngai alobi mvula enoka te mvula mpe enokaki te monoko na yo elobaka solo soki yo koloba solo nde kosikola yo solo nde kokangola yo amen toyei kozwa na kati na mokanda na nzambe psaume 33 verset 18 à 19 makomi ezolobela biso nde na kati na psaume 33 verset 18 à 19 kuna makomi elobi 18 à 19 psaume 33 totangi na kombo na Yesu osana tala liso na yawe ezali likolo na baoyo bakotosaka ye oyoki sikoyo liso na yawe ezali likolo ya bato bazotosa ye soki ozotosa ye nzambe akoprotege yo soki maladi eza na yo eza maladi wana mpo okufa te nzambe akobikisa yo mpo ete komona eza lokumu nzambe aza na makoki akobikisa na bokono nyonso alobi tout est possible asiliki croire ngai naza na kondima ke yawe nzambe akoti likambo na yo ndeko na ngai oyo ozolanda ngai soki okolanda maloba oyo ozwi nzela ya benga ata na mosika tokobondela nzambe mpo na yo benga ata epai yo ozali loboko na nzambe eza mokuse te balobi na kati na mokanda Isaya na chapitre 59 ete loboko na yawe eza mokuse te toke papa likolo na baoyo bazali na elikya na boboto na ye ete ye alongola bango epai na liwa bao baza na elikya epai na nzambe nzambe akolongola bango epai na liwa ekoya me ekoleka yo eke kobeta bombe epai moto aza nsima na yo amen ta mosu moyini wana oyo abundisaka yo oyo alukelaka yo liwa nzambe akobeta fimbo wana ya mopepe oyo ekende kobeta moto alukelaka yo ngambo amen
Amen. Osilisi. Pe abikisa bango na tango na nzala. Ah, kobikisa na tango na nzala tokei. Milimo na biso etaleli Yawe. Milimo na biso ekotalelaka Yawe Nzambe. Ye azali musongi na biso pe nguba na biso. Alléluia. Ye azali musungi na biso pe nguba na biso mobateli ezali kaka Nzambe oyo akelaki likolo pe mabele oyo tokumisaka ye tolobaka na ye santu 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 Yawe Nzambe mozwi na nguya nyonso papa na lola yo ozalaki ozali pe okozala seko na seko. Basante na nkolo tozwi mokanda ya psaume 91 nazozongisa yango mpenza mingi parce que yango eza capital na kati na masolo na biso. Psaume 91 tokozwa verset 1 ti na 16. Psaume 91 verset 1 ti na 16 yokani Nzambe alingi alobela kuna alingi kotalisa oke maladi mabe oyo eyaki depuis kala. Totangi na kombo na Yesu. Oyo akovandaka kati na esika na koboma na oyo aleki na likolo. Oyo akofandaka kobibomba epai na Nzambe epai na oyo aleki na likolo aza likolo ya bato nyonso na se na mokili. Ozala nani oyo aza likolo ya nyonso ezali Yawe Nzambe na Abrahama, Nzambe na Isaka, ye nde azali Nzambe ya apotre Jean Yangala. Yango lelo ba mokili bazoloba aza magicien mpo na nini bazobenga Yangala magicien mpo na nini mpo oye na pasi esili oye na mikatano esili oye na bututu elongwe. Amen. Parce que Nzambe nde moto apesi likabo wana po balobaka baza ba magicien po baza na Nzambe ya solo te. Parce que yo moto osala na Nzambe ya solo problème ye tala ye tali kulusu na ye Nzambe moto apesi likabo oyo po ete milimo na bana bato ebika. Malade ye Nzambe bandi ko prophétiser nation na Nouvelle Jérusalem vision de Dieu na Kigoma 8 na Barumbu alobete mopepe moko ezoya tokozo kuma période moko difficile période moko ya mabe esprit de mort ezonguruma bato bakokufa ba mort subite yango tozomona lelo oyo Nzambe lekaka te ninga bina mukana ya mosete Yawe asalaka likambo moko te sanke ayebisa yango na baumbu na ye bango basakoli. Oyo azobanga aza mosakoli na nkolo. Amen. Toke papa akopemaka na se na elilingi na oyo na nguya nyonso. Akopemaka na se na nguya nyonso. nakoloba epai na Yawe ete yo ozali ebumbelo na ngai mpe ndako na ngai makasi. Bana na Nzambe kotala noko te kotala koko te kotala basinga na loketu te kotala suki bayebiso na botia na kayo suki ebima na Biblia te eza bisalasala ya pamba oyo akotia kelike na oyo aleki na likolo. Nzambe akoprotege ye Nzambe akobatela ye ete bokono oyo ekota na kati na libota na yo te ozwa ata sango moko te ya mabe na kondima na yo ekoki kobikisa mpe libota na yo mobimba. Toke papa Nzambe na ngai oyo ekondimaka ngai. Nzambe na ngai yenda akondimaka ngai parce que Nzambe andimaka baumbu na ye Nzambe andimaka basali na ye oyo basalaki na molimo mpe na solo Nzambe andimaka bango. Amen. Toke papa Nzambe ye akobikisa yo na monyama oyo ekobomaka ndeke. Nzambe akobikisa yo na piège oyo ebomaka bandeke piège ya bandoki oyo ebomaka bato Nzambe akoprotege na piège wana. Toke papa pe na maladi mabe lokola pe na maladi mabe don Nzambe ayebaki maladi mabe ekoya mais soki yo ndimeli na bosolo Nzambe akobikisa na maladi mabe kubungselika te upepo oyo bondelaka mingi psaume 91 bondelaka mingi psaume 61 bondelaka mingi psaume 88 ezali mpona kochasser esprit de mort. Amen. Tokutana kati na psaume 79 psaume 82 et 83 kuna bazoyebisa biso ete bato place ya kosambela eza lisusu te bato basili Satana afiniki bato abandi kokabula kindoki lokola moto azokabula nguba abandi kolatisa bato bamari de nuit bafemme de nuit lokola moto Pascal bete ya asepeli ke mabondeli ezosalama te biso tozosambela tozobelelo akelaki likolo na se oyo atelemisi biso lokola basakoli na se na moi oyo. Amen. Toke papa akozipaka yo na sala na ye Yawe akozipo na sala na ye bana na Nzambe bolamu yo osalaki ekopola jamais bolamu na yo ekopola jamais. Nzambe akobikisa yo akobomba yo na se na mapapu lokola soso bomba bana na se na mapapu na ye. Toke papa akobomba yo na se na mapapu na ye solo na ye ekozala nguba mpe ebombelo. Alléluia.
okobanga biloko na somo na butu te to mbanzi oyo ekopumbwaka na moi te epumbwaka maladi ya mopepe to maladi mabe te oyo ekotambolaka na molili maladi mabe ezotambola na molili na mopepe ya pamba opesi motu mbote ezwi yo bana na nzambe tomipesa na nzambe c'est le moment tomipesa na yawe nzambe na bibele nzambe munene nzambe makasi nzambe onga nakumisaka nabengaka ye chipinga balogi nga nabengaka ye moyano na biyano nzambe na bana bitike nzambe ya bana bakufela mibali nzambe na bolingo alingaka yo na ngai biso tolinga ye soki tolingi ye ye pa kolinga biso amen mais soki tolingi ye te tozotambola kati ya debauche mosala ya pamba toke papa to maladi mabe te oyo ekotambolaka na molili to maladi mabe te etambolaka na molili tokei to kobeta te oyo ebomaka na ntango na moi makasi kobeta te maladi ya mopepe ya kindoki oyo ezoboma bato na moi makasi mopepe apanga moto azokenda koye na nzela akufi te tokei papa koto bakokwea pembeni na yo okomona bato bazokwea pembeni na yo ndenge bazokufa me yo ozoleka bakosala bakocheke yo bakosala baexamen bakozona maladi te oyawe nzambe na lola asasombaki likambo na makila na ye yesu nasiakufaki na ekulusu po ete nga na yo tobika toke papa ekoto zomi na loboko na yo na mobali likambo yango nde ekoya penepene na yo te kasi okotala bobele na miso songolo akufi oyo pakala akufi ekokoma na ndako na yo te ekokota na makolo na yo te mpo na nini yawe nzambe na lola nzambe na nguya nyonso oyo akilaki likolo mpe mokili oyo alobaki ete bokotia maboko na babeli bakobika nzambe wana abikisa yo nzambe wana akota likambo na yo nzambe wana afungula maninisa na lola amen toke papa mpe okomona kokufa epai na bato mabe okomona kokufa epai na bato mabe parceke liwe ye eningisi mokili mutu nzela kokima eza te alleluya toke nzambe yo yawe ozali ebombelo na ngai nzambe ozali ebombelo na ngai esili yo kozalisa oyo aleki likolo na evandelo na yo mabe ekokoma epai na yo te mabe ekokoma epai na yo te mwana na nzambe soki ondimi nzambe ya apotre Jean Yangala mabe ekokoma epai na yo te tika loboko na nzambe elanda bandimi nyonso ya siona nouvelle Jérusalem vision de Dieu na baye bazali na Canada na baye bazali na France na baye bazali na Éthiopie baye bazali na États-Unis na baye bazali na bamboka nyonso songolo na Londres na baye bazali kuna na Grèce tika loboko na nzambe apotre Jean Yangala elanda bino nyonso ebikisa mpe bandeko bazolanda mateya oyo bandimi nzambe oyo loboko na nzambe na ngai eprotege bango loboko na nzambe nelia esala bango bikamwa amen toke papa maladi mabe ekokoma na ndako na yo te maladi mabe ekokota na ndako na yo te toke nzambi ye akolakisa banze na ye na ntina na yo ete babatela yo na nzela na yo nyonso ata moto aza na maladi yango akanaki apesa mbote na motema mabe ekokota yo te alleluya nga namonaki ya ndeko moko ayawa aboti mwana bazwi mwana oyo mwana aza na sida basali mwasi examen mwasi aza na sida basala mobali examen mobali aza na sida te mpona nini mwasi abanda kotambola mabe aza na mobali naye na ndako azotambola libanda tala mobali bazalaka na esika moko me mobali azwi maladi te yango bana na nzambe basantu na nkolo yoka liloba oyo nzambe ya apotre Jean Yangala aza nzambe ya solo azali nzambe makambo minene soki batelemelaka ye lelo bamoyebi makambo nini nzambe asalaka esika wana amen tokei bakotombola na maboko na bango bakotombola maboko bakoprotege yo ke yo tuta lokolo na libanga tokende okutana na diable wana te omona moto ayebono yo oleki bo ntango yo oleki ye atikali kobima nsima na yo yo oza deja wana oza susu wana te amen toke papa ete otuta litambe na yo na libanga te okotambola likolo ya kosi mpe etupa okonyata mpe kosi mpe nyoka nakobikisaka ye mpo ete ye azali kolinga ngai nzambe akobikisa yo parceke yo soki olingi ye nde abikisi yo linga nzambe kolinga nzambe ezali kotika banzela nyonso ya kala ya mabe oyo osalaki oyo oyebaki osengima na nzambe kaka na yo nzambe nazalaki moyibi
nzambe nazalaki moto alokota nzambe nazalaki escroc nzambe nazalaki boye ntango yo bimisi mabe wana epai na nzambe bwaka yango kozongela yango lisusu te. Mokanda ya Masese chapitre 28 verset 13 à 14 alobi ye oyo abombaka mabe na ye bomoi na ye ebongaka te kasi oyo ayambolaka mpe kotika yango ye azwaka ngolu kuta epai na nzambe. Tika loboko na nzambe na Abrahama, nzambe na Isaka, nzambe na Yakobo esimba ndeko nyonso oyo alandi liteya oyo ekomela yo place yo ozali na kombo na Yesu Kristo. Amen. Yango numero na biso ya telefone ezali 089 66 78 974 089 66 78 974. Na kobondela mpona bandeko nyonso bana nation oyo bakolanda mateya oyo ata ozali mwana nation te. Biso église ezali na Kigoma numéro 8 na Barumbu. Église na biso ezali Sion Nouvelle Jérusalem Vision de Dieu. Ezali ministère ya délivrance ya kokangola bato kati na milimo ya mabe, milimo ya mulili, milimo ya kindoki, ba maladie compliquée oyo ba mokili balembani. Nzambe na Abrahama, nzambe munene oyo apesi esika oyo mpona lokumu na ye akokoma epai na yo. Amen. Epai yo ozali landa prière oyo okotatola munene na nzambe maboko na yo na kati na motema ngai na bondeli. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Tika ngai na bondela, tika na sambela, tika na belela nkolo milimo. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. O nzambe na ngai, nzambe na yo, nzambe na biso nyonso. Alléluia, alléluia, alléluia na Yesu. Yeba alléluia, alléluia, yeba alléluia, alléluia, yeba alléluia, yeba alléluia, alléluia. Kalenga wa bakalenga nzambe nelia. Alléluia, kwimira chinchoka nzambe. Alléluia, kolobi okosala nzambe nelia. Alléluia, bikisa babeli nzambe na nguya. Alléluia, kwimira chinchoka nzambe. Alléluia, yoka kolela na biso nzambe na mawa. Alléluia, bokonzi na lola nzambe na nguya nyonso okilaki likolo mpe mokili kiyembo lokumu na mboka na yo. Tika liloba oyo loboko na yo etambola bipai nyonso bai nyonso balandi liloba oyo liteya oyo bikamwa na yo elanda bango place bazali batatola monene ya nzambe oyo osalaki mokili na liloba kati na kondima. Tolobi amen. Amen. Tolobi merci Seigneur Jésus-Christ.